Ozala selo, ozala pasteur, obengami responsable, otelemaka liboso ya bato, Nzambe atiaka biso eloko na nzoto ya molimo. Simba likambo oyo te, toza na eloko Nzambe atia biso na nzoto. Na ndenge tolandi lingomba ya Tata Simon Kimbangu, likambo wana batelaka yango. Soki elongwe na nzoto na yo, yo moko kosentir molimo eza lisusu te. Nzambe alongoli eloko na ye, kose sentir ke likambo nyonso kosala ekobonga te, soit bakoyina yo, présence na yo kozala lisusu nécessaire sika bato bazali te, parce que si obebisi loko wana, soki elongwe esalaka mpasi. Biso kaka te, na ntango ye moko Tata Simon Kimbangu, toyebi ke ntango akangamaki, bato mingi balandaki ye, bamosusu mpe batikalaka bisika na bango, me bazalaki na kati ya boloko, me bamosusu mpe bazalaki libre, bazalaki kosambela na bango. Kasi soki obebisi kaka eloko wana, ekimi. Oyo balandaka Tata Simon Kimbangu bamoni ete eloko wana eza lisusu te, babandi kosala bamanevre. Likambo bango bakendelaki, batiki yango, bakoti na banzela mosusu, makambo mosusu, bangomba mosusu. Na ntango ya ye moko, ntango azalaka, totali mpe na ntango bapapa kobanda na 60, baderangeaki papa mingi. Eloko wana elongwe, bake kofongola mangomba, bakomi kosala makambo mosusu, kaka desordre, mpo babebisa mosala, mpo eloko wana elongwe na ntango ya bapapa. Elelo mpe toza koremarke ke ata tozosambela, ata tozosala mosala, bamosusu eloko wana soki elongwe, tala baderangement ntina lingomba, ntina bandako, partout. Badirigeant mosusu bakomi kosala makambo bato bazosepela nango lisusu te. Kanisa kaka ke ozala lisusu na ye te.